ozakana onde munguna ya Ken Piana. Mais Ken Piana musicien Yemba bina beta Ken Piana musicien c'est Ken d'arranger qui sont ma bé. Oh na concert quoi. Est-ce Ken mutasala que no beta ma bé Ken mutasala que no batbaya Ken mutasala que no yo ba français ma bé. La Kente comment okokolanda mutu tina mbanda na batu na yo oyo tina ka amani mutu ya ki excuse wala Ken fala bambo micro wana. Ba wario nyonso ya Turquie. Verbe attaquer. Donc verbe attaquer. Non attaquer ya pona biso. Attaquer ya pona biso. Wario azabuna aza do bakuta zaki na insécurité mais c'est quoi insécurité c'est mais tu vas pas que le procédure qui mon tu m'appelles la arme faible ou menacer mon tout. Ba lobi to so na maluba. Miti biso boy. So na maluba. Tant que na ke tini wana. Otile ba to tila ba na na miko ba finga batala soka okele soka ola la place ma paix soka o vivre ma paix bolobi ezate que non otila ba ba menacer. Eza na leader moko na mboka oyo azaka na problème na qualité aka na problème na Ken Piana adversaire na ezake Ken ko chanteur te Ken ko musicien te Ken ko journaliste yo bana Congo bana mboka na biso tokutanaka awa na business class. Ici il y a jour adresse ezaka moko boulevard Jubilé numéro 39 awa nakati ya Bella Bruxelles mboka na biso. Ici il y a jour okuta tous les bana mboka PDG Ebreyo chez business class na Bruxelles. Business class le meilleur de Bruxelles boulevard Jubilé 39 chez Placide et Bio. Papson Makundi, le monde Ken Piana. Ailleurs, il y a Fali à on va te là qui a donc malambo est le bien. Ah bon? J'ai des mon conduit. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City. Aïe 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 aïe. Ndeko ya Congo. Tala agence ya voyage. Paix immobilier. Oyo ezali na assurance ya kitoko. Yango yo. Agence Orso Traveling. Ezali na ba service mibale. Ya liboso. Service ya voyage. Oyo soki okoti. Okokuta bazali koteka ba billet ya voyage nyonso. Pe lisusu. Bazali kosalisa bato assurance awa. Joli kitoko na ndenge ya defuate. Tuna ngai nini? Assistance ya visa. Awa ndebo solo ezali. Po bakolandela o joli kitoko. Ti okozwa visa na yo. Pe osombi billet na yo. Oke pepele mobimba. Ti na destination za kokende. Agence Orso Traveling. Bazali lisusu na service ya immobilier. C'est-à-dire masolo ya kosomba banda. Koteka banda. Pe koluwe. Bangonde bazana professionnalisme makasi. Yaka awa. O consulte bango. Po awa. O kosomba ndako ezali na ba problème te. O kozwa pe ndako o ezali na mindondo te. Pe o kofutela na ndako oyo. Kindoke fandaka te. Adresse zaka kase moko. Orso Traveling. Ezwami na boulevard du 30 juin. Numéro 369. Commune ya Gombe. Référence. Kin marché. Ex-Pelustor. En face ya Sonas. Soki ozana besoin ozo ba information nyoso. Okoki kobenga bango na numéro oyo. Plus 243. 91 0085 008. Tope okoki kokomela bango na boîte email. Obeti kaka. orsotraveling@gmail.com. Oza Mobimba. Awana agence de voyage pe immobilier Orso Traveling. Bazana professionnalisme na ndenge ya defuate. O tolobaki te tolobi. Garde bandi na yo.
Mbote bandeko balandi ya film na film nous c'est votre humble serviteur Patitambwe. En tout cas c'est Wezali on a bilé belé nous sommes poste téléviseur na bino. Pona on a numéro ya lelo ezali présenté par Rai May. Mais na manique de John na mon parti to wana vraiment pona kosala moi toilettage moke concernant masolo nyonso ezali koleka bongo autour ya kombo ya Ken Piana Makizembe o wapi akenda ko accompagner ndeko bina fidèle musique na monene ya kati ya communauté na ko pesa vraiment makambo en tout cas baza pa na mboka Istanbul na kati ya Turquie leke bat balobi makambo ebele ya ressentir to mondenge ba ndeko zo fêter ke o bazo beta ki Ken boy na boy manike de John Azawana ko ameke pe ko beta vraiment ko éclaircir le solango ndenge to zongo mana source pa yeme Ken Piana Makizembe en tout cas pendant saluer manike de John c'est quand on a salué le champion Caps Kapangalo Malaro c'est motivateur de tout le motivé motivé maman disait que Kangé il faut pour moi c'est que on a rejoint dans le grand colonisateur pourquoi pas grand prêtre Guilin Lokwa il y a maman Bibiche et pour les familles et pour les moments d'appel sinon pour des Sika Bozali pourquoi pas et pour les patience la référence bruxelloise Manique de John Motenayo bonne santé Chimène Lopez, bientôt moi, je suis en Chimène Lopez. Donc, la évité, champagne, Mago, Chimène Lopez. Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles, maman Najat. On a remercié Yana Mira le Tito, en tout cas, merci, M. Bozupani, pour votre mission, malgré les gens. En tout cas, tout le monde, tout le billet. Tout le monde a maison de Canadiens, quelqu'un va voyager. Moi, on est venu se bien affilié. Beaucoup de gens ont lobby dans Tango, la Katia, Istanbul, l'aéroport, tout le monde est venu se battre. Il y a un peu de Kélé, Ken Piana, Golobana, il y a eu une finance de Turquie. Malgré tout, Batongo, on comprend une émission, en tout cas, on a identifié. Non, mon tour, à Tindali Bango. Mais n'habitez, quand on a l'histoire de ça qui ont gagné. Au moins, il va dire que Ken Azaki na Paris, habite Paris, il y a un menacé. Il faut baser la voiture. Il faut baser la peine pour s'appeler. Tant qu'il y a un Congolais, aussi que nous menaçons les Congolais, pour la banalité, Paris est à Europe, Turquie est à presque Afrique, Asie. Asie et Europe, et ça entre les deux. La Turquie, Dubaï, et ça va moka donc tout le bango, bandi na ampleur kalaté. Banda Paris et ça, la Paris a Johnny à l'idée. Les Londres qui a sali émission à l'objet que non Turquie et l'équipe bino ba Turquie, bino ba Congolais, na monté mamabe, pour que na question Turquie. Pour que nous menacer. La ngane bokata emu, pourquoi bokati emu tout ba ware ba petit ba attaque ba eloko ba sali eloko ti. Ba di ba sali eloko ti. Bo sali eloko ti. Ba ware ba partout dans le monde entier. Na pesi ba ware na so monde, ça c'est ka ba sourire. Eza monté mamabe. Na yo comprendre eloko moko. Eza na leader moko na mboka oyo. Azaka na problème na qualité. Azaka na problème na Ken Piana. Adversaire na eza Ken. Ken ko chanteur te, Ken ko musicien te, Ken ko journaliste. Il y a un problème na Ken on memike aussi si Ken mbongo quand ça qui était Ken en Gola na prison à la offert fila Ken si ba levant na Ken ba boma été. Si comme moi na batute, il y a comme musicien te ça la adversité na ba musicien na ba chanteur, hein? C'est la diversité na langue française. Oh zo beza langue na ote mozo yemba mozo ko kamote. Si Ken Piana tranquille, allez nous cambo aller ça va. Donc il y a adversaire non de Ken. Comment on lance pas tout partout. Est-ce que ça y est dans ce macambo? Et aïe faut. Et aïe. Et bon vidéo tout le monde va vidéo tout le monde est circuler dans la plateforme. Oui, poli to la tsuki ba Golo ba partout. C'est comme ba Golo ba batana. Surtout lobby pour landisi ba. En tout cas parquet on a to banga mo susté. Ce qui bino comme menacer biso. Biso pe place sur ton putain. Mine na putain la kilo mama wis na chasse dans un zéro ti banto bundi. Toi ça bon na putain na to na zéro li banto bundi. Mani que John Otala c'est comme si maman était qui est qui sans esprit. Tu os na kishasa mais tu vois ça la barando na kishasa. Point gala mboka. C'est comme na solo ba. Banda na kata mboka bosala mutane lo tatambola ba. Mais mutu wana déjà atinda batwana de beke. Tant que na vana. Kaka muna aya sinyala kena be moni bato kuma fani bonga masa
baozela okende mokende po bamema bakende kaka motu wana atinda même bato babeta mpe ken kaka na tiasa bakoka te yango atindi sikoyo bato libanda ya mboka et puis bato baomena sekende vous êtes des Congolais. Ah, Congolais. Bino bozomena sekende te na mikotana makambo ezoleka na mboka bamenasaki ye mokali boso mpo bawario bazalaki nango mpe kidi babayebaki eleka nango normal ntango bango bayoki noki mobilisation mpe eza kuna yosakana te ataki bon vers batake vers na bango baobatakana balo bazali baobataka mpe na makofi bazali baobataka na modele nyonso bazali po eloko bango basali wana bayaki te kohumilie kene bayaki kohumilie s'excuser en quoi et pourquoi il a fait quoi? Turquie c'est votre pays. So ok na Turquie okoki kokatisa mai te okangami kuna mais teka baketch teka bilamba comme commerçant tika keli bia yo osala mosala ya zonga mboka na ye place biso oluka mbongo na kati ya mboka toza koparticipe na économie ya mboka yo okendaki kokima mboka okangami kuna banzambe bakangi yo kuna tika po tika ken tranquille boyaki ne kohumilie yo garçon ngala te polo apembe boye awa ya ken loko s'excuser osexcuse ken mpe na bia longwa kuna longwa wana na kosexcuse na nini na eloko nini eza bongo te mpo bawario bayebaki kaka keno nde ken mpe anakitaka aokitane normal baokuta na base mais sikoyo boatake su parce que nayebi te manikele jon yo toswana ken na ntango wana oyebisinga mwa telefone eki na charge te ken mpe nayebiso aza à l'aise ken alobi na nga na minito aza à l'aise na minito aza à l'aise parce que ntango bamenace wana ntango akomi na base bawario surtout babi comme ça donc pas nyonso ken aosala bawario baosala na il faut baprotéger soda bawario baosala na bazozela sikoyo bino nde bosali bavideo bobi ke non bobeti ye boya kobeta azalaki ye mo bosaki eloko te me na minito atambo na ceinture barebele bauti baparis bakomi déjà nasi bapele na bango sikoyo délégation à Londres donc ve koko arafat déjà donc ceinture donc eloko wana epesi donc naesi bino bana poto vie nanga protocole chez jonga de eloko wana epesi nde bayemo babengaki plutôt pale epesi mobulu bale kasaka bato balongwe na Belgique balongwe na Londres baye mpo na makambo wana nde eke nazalaki menase na aéroport badi tozala na bato omoni kini ya mboka na biso so osalanga mabe na kini na ose défendre mais yeba libanda ya mboka so mikelo bandingwa siko bakokwaka batu baye bakapsika pangala mpe batindi bato na minito sentir eza moto likolo ya moto oyo aomeka aozwa moto tokende nango bongo en tout cas tokende nango bongo eloko bino bonga bosala sosi obiki bakiti mpa na boule ko nga na moi bayaki na boule mpe bapoignarde ken basala baextermine na mboka ya bato boye mpe bosala moninga na no congolais mabe est ce que paris eza mboka ya ken turki eza mboka na bino baturki bafandi nia bino boye batindi bino epuis bofandi awa na kini basali mpe bavideo babi toyemile ye tobeti ye tosali ye boye tozongi boye tosali balobi ba n'importe quoi mais ken aza sans et sauve aza bien ceinture eza bien sécurité eye makasi selon badire ya bandeko ebele c'est comme si babi ken mpe akomoli alekisi kokanga actualité un mois bandeko mosusu bakendaki ti boloko bakendaki na baparke yebaki esala base mama mipe akufi namonaki niau moko alati couronne siko niau otanga alati couronne ayebaki kaka esa abesi mama mi akufi toke kasaka vali tokenda obi tina okendeko nayebi ka vieramba ochasse nga tala kaka ata chasse caméra efilme ebesi toboma actualité donc oyebi il faut comprendre que non mutu ko soki orate besi ya modèle wana c'est qu'on a malchance wana poisse non ça pas muta malchance ok boloko obimi esala actualité te eleki inaperçu mutu pa yebi te olingo créer ngo sala ngo neti soki nengeni siko ozosala émission ozoloba okoki kosexcuse pour ça déontologie na bino wana boloba wana bino batokenda ifasi ozali na makasi na déontologie esala maka déontologie doit respecter chance tozalaka na mutu akenda ifasi omoni actualité na yo nakenda esu deuxième fois na bena njora na singa taka na bena njora nga biyaka tokende nayebeke baobenga na njora mais ekreyeka abesi actualité wana iyokana te parce inaperçu mwana na mwana bendana
tuna ngai nini restaurant ewaka eye restaurant ewaka eye mpo na bino bato oyo boza na te ya kolamba te to mpe oza na nzala makasi kasi olingi olia mbala moko yaka awa na restaurant ewaka oyo ezwami na 7 boulevard de Banderbourg 94 200 Ivry-sur-Seine. Bafongolaka kaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche à partir ya 16h ti 2h du matin. Na restaurant ewaka okokuta biloko ya fibo olie ofibi musapi lokola poisson ya malangwa, ntaba, brochette ya kitoko na poulet. Na restaurant ewaka awa kolia ezali elengi na ndenge ya defwa te. Adresse eza kaka se moko na 7 boulevard de Banderbourg 94 200 Ivry-sur-Seine. Tope okoki kobenga na numéro oyo 06 41 36 12 59. Na restaurant ewaka awa ezali likambo ya kolia kusambalala. Eyokani garde bandi na yo. Donc ce qui est actualité na yo on must créer buzz et simbi te bima na wana monde ntela. Po wana ngazo oba elo ni salanga. Elo isalanga pona beta Karim Bata ta mafinga njo. Beza liboso. Ya mibali kasho na kendo baluka ngai. Grand pote de quoi de bimisa. Aye obimisa ngai. Kasho wili lusheni. Grand pote de quoi de bimisi ngai. Ta like rien etombola. Ah, babi bisonde basoda ya internet. Bisonde basoda ngai. Na mwana biso vandi toujours na tête. On casser l'actualité, pas tu vas concert moi. Bon si ko mutabeti manzanza ba pesi biso chip. Mala moko to bomi actualité manzanza. To boyi kutu kolobela linzanza na ye. To boyi ku pa beti concert à mabe bat bazala te instrumental mabe nyonso mabe ba pesi chip. Ye ba fait 3000 balles. Dans l'actualité, muto so benga ken kaka. Yo so bana motema ken ngai. So valia zwi na CP là pour valia pesa nga si bino bolia ka bino na biso te nga lia ya bango so azwi na CP la makati pour tongi biso so to za ba riche pour que senga ba tongi biso to za la bien pour to envie ba te tant que na chip na ko envie so et so ka nde to fanda bana tande ba no so biso pour pas na chip parce que biso pe le lendo amina so te place ezate bino ba ta film na film za kebe ba pesi so chip ba to na biso nyo. Oui, voilà. Allez, divers gens, ça. Bah, tu n'y as pas de même na sima, biso nyonso, to poti biso nyonso. Valie moko liboso. Ngala kendo bana la biso la sima. Mani ke les gens monde les autres qui disent ouais, on peut ça peut faute moni ba biloko ba rando, to mona ko bande ko ba combattant ba bi ba fleur boy ko na ta communauté. Nani vali, ta boy biso ne to fanda ka boy, lo bana ngaka ngana kendo to tinga ba ba. Muta yibi kutu ken kamera ya cher akangisi ko fingo ba finga ka biso na internet so mona biso to kangisi to sala mais ezana clan moko oyo baza déterminé clan wana peka so ken na mani ke to ken na bali ba ba mo ko chako mate bo kabwana kaka ko limbisa na te ko limbisa ete pona to kabwana parce que ya de loko ezama tata loka kana pas président force taka ba kena classe mokenga na ken to même si comme takela classe ebele yela biso na efasi to kisa fali soko ye na guerre kana publicité ali no mokemo kulu voilà soko ye kana efasi pas to misi fali mbala moko de John kao mère toke na bino bongo yo ozaka na onde munguna ya Ken Piana mais Ken Piana musicien te yemba bina beta Ken Piana musicien te c'est quel dérangeant qui sont ma bé oh na concert quoi est-ce que nous tasala que no beta ma bé que nous tasala que no batbaya que nous tasala que no yo ba français ma bé la kente comment okokolanda mutu tina mbanda na batu na yo oyo tina ka amani mutu ya kina excuse wala ken fala bambo micro wana ken yemo aussi la bino so bino belangi te to bokeka na poto ka kuna bokelo balingala kuna ko batia mata sikona na raison na topo ya sans visa na ye tota sikonde ni kino bosa non le message au pesa ba warrior te message au pesa ba warrior kaka ba warrior nyonso ya Turquie verbe attaquer donc verbe attaquer non attaquer ya pona biso attaque ya pona biso warrior azabuna aza to bakuta zaki na insécurité mais c'est quoi insécurité c'est mais tu vas pas que le procédé avec mon tu m'appelles la arme ba faible alors menacer mon tout ba lobi to sona na maluba miti biso boy to sona na maluba
ntango ke ake tete ndenge wana otindele bato otinda bato nde na miko bafinga ye batala soki okende soki olala place mabe soki ovivre mabe bolobi eza te ke non otinda bato bamenace na kati ya fule ndenge wana bapoignarde mwana bale omoni danger nango so sikoyo azalaki mpe teti te obie baimiliaki to balongolaki ebila mpo bayaki bana na biso baimilie ye bandalaki ntango très fâché baya baye koluka wana pale basala émission mais na dosaki kaka moke babi en tout cas bato to basala makambo elongi emonana kaka soki emonani awa mpe biso bamusicien balider boyebake non bandani na kitambo basiliki babi mikolo eza opération na kini so osali mokili bana mabe na kini bayebi elongi nao bayebi famille omukanda potokomi neti bato abale mpo oyo eleki banyokolaka bato bote kaka bili kokanisaka biso kaka bili kotinda bato banleve biso kaka bili kofinaka biso kaka bili koenregistraka biso tokipaka bino te totia bino na mode d'avion likambo nini sokeli mpe ndenge 2020 makambo eminene boye biso masi deja bapata biso okena ye ala nini États-Unis yaya kasi ezala bongo so nzambe azotombola yo ezalaka na baréaction valide so bafingo te mabe ifo bafingaka yo elakisaka no ozochanger ntango moto ozwi foto na ngai ya kalotier olakisike nzambe asalelaka malamu na bino nga na évolue ntango yo ozwi foto na ngai ya kalotier ntango yo ozofinga nga boye okomi boye kuta ozalaki boka nzambe osala omoni ntango oyo toa na ntan ya nzambe na bana ye tala pe aningo oyaki te tolobana tala pe aningo oyaki oyaka nango malembe mena mingi yo chroniqueur oyo aleki yo aza te aleki yo aza te chroniqueur oyo aleki vandi aza te place nyonso tozokende chroniqueur oyo aleki vandi aza te bwaka na makasi na ofinga mais so bapesi nga osala émission ya normal bokokaka te Dadi Chombo on avait nanga Dadi Tiro en tout cas on a pesi minomote mais ba Dadi quoi Dadi Tiro on avait nanga Dadi Chombo on a pesi minomote fondation Street Yende get nous on a papa Firmin Ali no Mokemo on a Anizi tout l'américaine vous avez Light Bouya la relation comment on a Kinshasa Light Bouya voix nous citoyen du monde est partout maintenant en Australie par rapport à Tina Zam par rapport à Z donc on comprend déjà qu'elle est capable F na 4 c'est pas d'abord Ningisa fait Let Bouya Wando citoyen du monde Let Bouya nous appelons un petit titan awa les parallélos oui mais ça va battre Basili qui fort battre Basili qui m'a battu ndeni awa mabe tout le monde en normal tout à fait bon moto c'est là en famille po basani ezotutana mpona nini biso bato te mpona nini biso bato te basani kutu bazotutana basani etutana badi mpona nini biso bato te mireille okite motema ya tozobunda kaka bakenzo yaya bakenzo bolobaloba bolo babi immeuble ya monene ya molai oyo eleki baimmeuble nyonso depuis gratte-ciel ekweya immeuble etomama ya monene ezaka yankatuku l'ingénieur l'ingénieur yankatuku napesi mama Yvette na Belgique monte napesi maman Christine derrière la caméra nous avons Alain de BCBG toke na bino bon message na nga napesa lelo ezaka keno omoni ken ndenge bomenase ken bosali bavideo bato nyonso bamoni bawario bamoni monde entier moni balider nyonso bamoni ndenge bozotinda bamenase journaliste oazoki osala mosala oloko efundi pardon manike na kati sote eloko elakisi biso omonge mambo alekaki na ntongo bato bapartage bavideo na poko bato moni nde bandeko nyonso basali bavideo baofestoye bazosepela ndenge tokolakisa bino eloko wani nde sui bato yango tokolakisa bino ke Bagoulois baza partout France wana nde c'est là où les bas blessent bawario nde babeti bagoulois bokokate balikolo makasi bato bino oyebi bozovoyage te bozokumisa motu moko azokende ye moko azozonga yo bino boza wana balarbin baleshbot bokumisaka ye amema bino ti ndenge fali amema kene na poto ndenge kene ke soutirki ndenge kene okende te bamema mpe bino te boza wana kaka ndenge jipe ya ozwene kopona jipe mpe kene otike cheval blanc cheval blanc Olivier Mutondo cheval de nationalité babi kayaka ya musha na Afrique du Sud poison catholique donc pour la batuño solo pena lobi na kanga di téléphone pour dérangement et dérangement te mais na charge te bon comprendre besoin de choses va courant ya mo et trébichara muki en tout cas na kuti 128 appels manqués mingi ba maman au bando s'inquiéter il va bien mais lobi na répondre il vient pour ça il vient sacrifice à répondre bino
nyonso donc Ken vraiment azali il va bien aza calme esika azali aza bien asolide na ntongo lelo baza na leader binafile en tout cas binafile yo yebi binafile yo elamusi makambo alapasa ina perdu makambo plus makambo tolakisa bino ke biso nde makambo biso nde tozopesa makambo biso nde tozopesa makambo en tout cas bon séjour à toi Ken Piana. Concert ça les 20. Concert ça sur le 26. Le 24, hein? 23. Le 23. Concert les 23. Il y a un petit aigle. Chimène Lopez. Concert ça le 23. Il faut soutenir petit aigle. Pour nous soutenir petit aigle à Zakuna na bina filé. Bon là ça que tout ça partout. Ba mukie. Na minute ba kokate ba mukie. Bayaki wana bayaki no kozaki boyebaki no mutambi biso ma bien mais tant baye basale loko te tant bino bo comprendre que no ba menasaki tant boye bo moni ke bana ba moki bana mais man je consomme na sali artiste am sobi na fiasa muta humilité précède la gloire asa mutomi sa makasi bila sa mutomi sa makasi asa na respect makasi asa mwana moko penza donc a uta na famille vraiment famille chrétienne en tout cas Tobengo pe président, pose à président au orchestre. Au salatan na yo, bonne chance à toi de la fille. En tout cas, Zamba Pambola yo, Amatsa yo. Bon séjour na Turquie. Au beta ba concert no réussi. Au beta ba concert net Mwangi te. Mwangi abeti ma bé. J'ai pas ma micro maniqué. Singa micro ne loni na. Singa micro banda oni na. Balika ba so ba safi ba ya na poche. Yexi la zana na si. Ya makamba ba na vie de question na réponse en fait. Ya makamba lubaka. Mais c'est faut zana micro sans fil na ya. Oh, oya na. Ya wo. Ya ki eza ya oh. Kwa sababu mama na pina oye mana micro na oyo kanezo so na mino. Elle mama. Le king. Sandra Buka, mon benga qui sont fort. Entre maintenant tant les lobes na bato ba benga qui to bato na kanga ba kombo na bango. Donc maman so Sandra Buka moi c'est qui tourne la pression mode. La pression ba mode. Sandrine Onatio. Sandrine Onatio. Yo comme na Onatio lisusu. Danamir. Danamir. Mama na NG. Mama na NG. Cashmani. Sandrine Onatio. Mama na NG Cashmani. Sandrine Onatio. Il y a Luisandra maman qui est de Johnny. Ah, Luisandra hein. Maman de Londres. Elisabeth Maïma Mouta. Nous faisons de moi Alain Chiga na possibilité chez Djonga de Kolia pour 15 rue puis Dixney 94 350 Orly 15 rue puis Dixney 94 350 Orly. En tout cas Pichumbo ba bisi ngana biso mbote ya bani mikolo tozana ni tuma nikele tozana de bigazo la parcelle Pichumbo wa mutna ya tanga frère Sarai na mune atongo babi Chimène Lopez azobota makalate bébé azana na mo bota makalate loeka marché de Bruxelles moi si aleki basi nyonso ya génération na Bruxelles za Chimène Lopez to boyo sa mukino poto ya na ki yesta solane to ngwana tsenga Sarah baby bana ozo ma classe de bana ba ozo ma classe de boye mu jawo ngata jibe Sarah baby Sarah baby babi ba so ma chic ba so ma. En tout cas merci na bana poto nyoso batala biso pe na Roger di comme to lingi le mingi oza ke mission to yeka na ko ko esa bino ke no kena sa bien to la ko ba pe ke no bazo menacer biso bazo luka biso ba problème mais ba actualité na bango deso de kate biso to aka na top na actualité to la sa bango ka ke no musala zo salama biso ne to pia makambo Sarah baby bien Sandra rentrée scolaire Cashmani Chimène mami voice de moi Tokos Jack Pombo na centralisation de Paris maire la personne appelle nom de Ska Bozali la président Rigen Wassi en tout cas c'est les plus ah tu vois qu'il n'a pas tout le belara makambo et qui m'a maqué qui n'a ni beaucoup de sur ma question pas chose grave il aura donné ça tête il dit que ba warrior ba apeka ba na attaque na on te ba déjà na ba après donc pour attaquer makambo souvent ba les gars belé ba aigle na ba aiglon pour soutenir qui est de Ronabiso, Mina Fina, tout ça. Ciao.